Alléluia. Amen. Bien-aimé, toujours le Bélatina à David. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. David a sauvé Israël na kacha bitangwana. Mais David a télé pour sa Goliath. Alléluia. Amen. Mais après qu'on sa Goliath, bien-aimé, Saoul a tombé David. David a sauvé Saoul comme roi. Parce qu'il y a Zala qui roi n'a pas quoi. David a sauvé, bien-aimé. Goliath a koué a koufi. Batouba sepeli. Alléluia. Amen. Mais mouton y a salé li bolam. Mouton a luki a salé ma bé. Alléluia. Amen. Mouton y a bateli qui va continuer. Mouton a bikissé na maboka mungunya. A bikissé devant ma piège. Mais mouton a linga salé nini ma bé. Mouton a kani ko bomaye. Alléluia. Amen. Mais le coup la David a salé qui malam. David a quand même chaque fois dans Zambé. Quel que soit pour me la David, David a son luka qui est dans Zambé. Alléluia. Amen. Quel que soit les caméras comme elle est, David a son bon et la caca en Zambé, ou qu'il y a quatre na et mais ce que va zo Zambé, ce que va neko Zambé là. Azo que nous luka en Zambé, bien aimé la terre dans batonga temple té. Alléluia. Mais parce que la place où va tiaki, ba bongi ça que le sika la bonga ya ko Zambé là. Babongisa ndako na bango ya nzambe batia ba place batia makako batia ba biloko batia bibende basali babongisa balobi na tanke soka basambela bakuta na basambela nzambe azali koyoka losambola ye. Alléluia. Amen. Amoni bitumbe komeli ye amoni passe komeli ye liwa e komeli ye. David alobi non il faut na lukaka nzambo nzambo abikisanga nzambo abikisaki ngai liboso ya Goliath. Oh, na risque qui vit pour le peuple nyons. Mais le roi a zoté les masala nga mabe. Le roi a zoté le kobomanga. Na songela nani nzambe kaka. Alléluia. Amen. David a songela nzambe la prière. Bien aimé, et quand ça peine ngano pour ça la batu malamu. Au quand ça peine à souci à batu. Mais batu ba ko salo mabe. Alléluia. Amen. Au quand vous allez monter les sakabat. Au kabela kabat, au sunga kabat, au bundela kabat, vous allez les camions tellement défendre le koana. Mais parmi batouana kaka, Satan a kokota ma. Masaloni. Saloma. Alléluia. Amen. Mais yo ko ki me la kaka pas ya nani. Et pas nzambe. Et le bipete ko tika ko sa malam. Il faut ça la ka malam. Attention que ça la bateau yo ça la ka malam. Ata ba luka ko mabe, ata ba kana ko mabe, ata ba zo bonsolo bilo ko mabe, ba zo ko sala ba piège tout le temps, mais yo sala kaka toujours malam, mais qui mele fa ya nzambe. Amen. Alléluia. Amen. Banda ko luka ka elonga nani ya nzambe, yango nde ko banda ko sauver yo. Alléluia. Amen. David a sauvé bokonza Saoul. David a sauvé Saoul. A sauvé peuple nyonso, a sauvé Kalibota, a été au bas de la tata, non, mais a sauvé peuple nyonso tout. Amen. Alléluia. Amen. Babalou Keli. Saoul a balou Keli. Mon frère et ma soeur, toi là Saoul là bas vie. Alléluia. Amen. Toi là Saoul là bas vie. Saoul a cause à la famille na yo. Saoul a cause à la quartier Vandaka. Saoul a cause à bisiko salaka. Saoul pas cause à la quartier ndaku na yo. Alléluia. Amen. Atabe bano bojo comme ça fait Saoul. Natama pas Saloma be. Mais ni ne sengeli yo ça. Ozala kamuta lo sang. Amen. Alléluia. Amen. Et sengeli ozala mutalo sambo bien aimé. Soko za mutalo sambo kolonga biloko wana nyoso. Mais soko za no mutalo sambo te biloko ne ko rattraper yo e ko kanga yo e ko ganga pe ko sala action elongi yo. Alléluia. Amen. Mais soko za no mutalo sambo moi biloko ane longa yo exacté. Alléluia. Amen. Mettez la colma boko ya. Saoul a ko bongo na bola mo sali a bongo na liyo mais nsamba ko zala na asa juste et fidèle. Alléluia. Amen. Nsamba sa juste et fidèle.
akoy banena ko longo sur la kati ya bitumbo ezola. Alléluia. Amen. Nzambe azali esikani ya makasi oyo akimelaka po abombana. Bien-aimé yo kimelaka wapi? Yo bombamaka wapi? Po mutu andimeli Nzambe esengeli akimele pa Nzambe. Mutu andimeli Nzambe esengeli abombama epai ya Nzambe. Alléluia. Boni bake bombama na banganga. Boni babombami na baloge. Mais nzoka ekosila. Eza na nguya titi te. Alléluia. Mutu azaka na nguya koleka banguya azaka Yesu Masia. Nzambe nde aza na nguya asilaka te. Amen. Amen, amen. Amen. Parce que Bible eloba ni David lobi Nzambe aza barrage na ye. Alléluia. Fulinga Nzambe aza na barrage na yo. Fulinga yo bomba mepai na Nzambe. Bana na bomba mepai na Nzambe. Mosala na bomba mepai na Nzambe. Nyonso ya yo ata libota na yo ebomba mepai ya nani? Epai ya Nzambe. Wana nde yo kobanda kolonga. David abomba makepa Nzambe. Alléluia. Amen. Bon mutu apesa makasa longue tumbane za Nzambe. David abunda combattre combat liboso abundaki ya wana. Mais kolecha abunda bitumbe bele akenda ba guerre ndenge na ndenge abunda longa. Alléluia. Mais David abandeka kobunda na ba ours na zamba. Mais kolecha abunda bitumba ya ba forme na ba forme. Amen. Siko devant mutu abundane le tumba te asa apprenti. Alléluia. Ayebi na makamba bitumba wana te. Soko ba tele biso devant mutu asa na expérience. Soko za na Nzambe to kolonga te. Alléluia. Soko za na Nzambe te bien-aimé okolonga te. Parce que mutu azo bundisa ngana yo asa na expérience na dindoki makasi. Alléluia. Amen. Mutu azobundisa ngana yo to bana na biso aza na expérience na loge ya makasi. Aza na expérience ezaka te kabundisa yo mutu liboso. Abundisa pe batebele, alia pe batebele, asakrifia pe batebele, abebisa pe vie batebele. Parfois c'est comme les tours na ngana. Au moins tu as expérience. Alléluia. Amen. Mais esengeli kaka ngai na yo to bomba me pa Yesu Masia. Tomi kabameke pa Yesu Masia. Tomi kotsa de corps, âme, esprit et pas Jésus-Christ. Pour Yesu na komunation bitumba ko telemela ngana yo. Amen. Oye ko telemela bana po Yesu abuta. Oye ko telemela mobile to mwasi so sala nini? Abunda. Oye ko telemela baboti po so sala nini? Abunda. Oye ko telemela bandeko so sala nini? Abunda. Esengeli to bata me pa Yesu. Esengeli pe to mi pese pa ya Yesu. Mutu ami pese pa Yesu akufa soni te. Amen. Mutu ami kadie pa Yesu akoéchouer jamais la vie. Amen. Alléluia. Amen. Mutu ami kadie pa Yesu Masia tie likiane pa Yesu Masia akoéchouer te ta comme na agi na akoéchouer te. Nzamba ko kanisa ye. Côté ta histoire ya Mardoché na Aman. Mardoché mi pesa na Nzambe. Mais Aman a lukia bom aya sa tien nzete bina ko die mbikaya. Mais mutu ami pesa na Nzambe asala malamu mingi liboso Nzambe Nzamba kanisi fa sauver devant liwa. Nzamba kota roi. Amen. Alléluia. Asangisa roi butumba pongi pola nini? A sauver kaka mutu azaki pembene mutu asepelisa motema Nzambe mutu ami pesa na Nzambe mutu alinga Nzambe Nzambe bifuna sauver ye. Esika Mardocha bikela. Esika namana kuya. Alléluia. Amen. Siko David pe like ezaki pa nani? Epa Nzambe. Linga Yesu azala barrage na yo. Linga omi pese pa na Nzambe. Yene ba kobatela ko na tanga makambo nyonso ya mabetu ya malamu Yesu abombaka yo. Linga yende azala barrage. Lingo mi pesa epa ya Nzambe. Amen. Betele maboko a bien bien. Sali bango ebatela kanga. Lelo ba mso azaka so libango nganga pesa ya tena poche ebatela. Azu singala tina loketa bi yango ndezo batela.
azwi makasi atie na pesa bezobatele azwi biloko atie likolo ya baconstrat na lopango alobi ezosala nini ebatele liboso baconstrat atie banzete atie banini atie babayaka atie abi ezobatele mosu azwi mwa lokola kongo moko moke ya mwa moke lokola mwa mbeli atie na mire ndako abi ezobatele mosu alobi non ngai nazwi nini nazwi ekeko ye nde abatelaka biso mais osali erreur na vie. Alléluia. Amen. Mutu abatelaka koleka eza kanisa te. Amen. Asa libanga oyo abatelaka nde toza boto na libanga ngo ezala nani eza Yesu Masiya te. Nini mutu abatela biso na yo na kati ya baseke soza libanga te beto otambola na libanga Yesu Masiya mobateli ya solo. Amen. Ça ne sert à rien de singa. Ça ne sert à rien de libanga moko tia na poche moko tia na sac. O tia na sambe, ça ne sert à rien. Ozelo moko songolo bitia. O mikanga o bike yango ezo batela e batela kate. Muta batela keza Yesu. Amen. Alobi nzamba za makasu alongisaka alongolaka ye na maboka bato bayede nini etumba. Amen. Totanga bato basangani babundisa ye bakwesa ye balongisa ye me nzamba ye alongoli ye alongolaka ndeni alongisi ye. Amen. Defa bapla ya bato wana ona posa kola longisa mutu moko. Amen. Alléluia. Amen. Ke ba piège nyonso o bazotiela biso ke bitumba nyonso o bangune batieli biso o toyebi na o toyebi te Yesu alongola biso na ba piège wana. Amen. Yesu alongola biso na kati ya bitumba wana. Yesu banda kolongisaka biso bitumba nyonso. Amen. Nano azangi piège olalaki na bute ba préparer olamuki na tongo ebi ba préparer yo babini balengeli bana yo babini balengeli fino to misala na yo. Alléluia. Amen. Mais soko za na Yesu soko za na vie de prière Yesu ana combattre la yo. Amen. Akolongolo devant ba piège wana nyonso ata ba yebele alongisa yo. Amen. Alléluia. Amen. Devant bitumba Yesu akolongisa yo. Muto Yesu alongisaka na bitumba muto aza muto aluka nzambe. Amen. Muto aluka nzambe, muto aza na vie de prière, muto akenda à l'église, devant un piège. Jésus-Christ a tika kaete. Amen. Il faut ça la bika. Amen. Il faut ça la bika moi. Il faut miracle la dernière minute ça nini. Et mon isama et salama pour muto wa salamine. Abika. Amen. Ça n'tamba bika moi. Yo quand tu as la vie de prière tu tombes yo longi jamais. Ekoye kokota. Alléluia. Amen. Mais ce que ça monte ça le sang. Diable a kotia. Ha mais quand me loko cheke simbite. Aozela ngo esimbate. Aozele sala mais so sala mate. Amen. Alléluia. Amen. Tiens-lui au piège. Pète-lui ma flèche. Alors c'est que l'eau qu'on a sali comme ça là quelque temps ou bien dans quelques jours mais aucun mois tant où est coquet salamité jour où est coquet salamité aucun mois c'est en bon état. Amen. On a des soins longs ça. Amen. Ya moni muntu nataka que tambola tambola que lukatsabeti. Amen. Alléluia. Amen. Nataka na okende mbangu yoku na tala longwa na nzela kotama po keloko malonge di. Pour me tambola mbanga keluka nani? Pour solution ko yakaka. Amen. Na kozwa kai ya no pena kuseka. Alléluia. Amen. Na useka kaka. Miloko tambola kala ba fertilité, miloko zanga sens, zanga tina. Okima no église, na ebité ce que ya nozala. Ba David on attend so avec pesa na nzambi tele que sur David so ngeke continuer. Alléluia. Amen. Ngeke continuer te. When ataka ya komba bolati so na David ngesa ani. Ngeke sila wana. Alléluia. Amen. Ngeke sila la wana. Mais ce qui continue David continue parce que c'est mutu lo sambo. Amen. Asaki mutu kotosa mungongo nzambe. Asaki mutu koluka nzambe. Asaki mutu chaque fois ko sambela sika ba tacheki kwa sambela. Azokende ko sala nini? Ko sambela. Ya mona saka na succès tongela nzambe temple. Parce que mona ki ba merveille belé ya nzambe. Amen.
amonaki bikamuso ebele bien aimé bakoma mosusu David akutanga fara. Alléluia. Nous sommes dans un combat spirituel. Nous sommes moni, nous sommes yébité, nous sommes yébité. Mais nous sommes dans les tombes ya musuni boye. Alléluia. Ya moni mo pe ya musuni. Mais na musuni on a ben nzamba zolongisa ye. Amen. Ya mona katala te. Sunga David na bikati lelo. Sunga David na komi roi pe lelo. Sunga David na komi pe boye lelo. Et ça ka pona nzambo. Ni tete nzambo nga na koma roi te à cause de nzambo nga David na koma roi yanga vanda le but non il faut la tongele temps. Amen. So nzamba linga David na tongele temps parce que kola boya kabi maboko lesa makila mwana ndeya kotonga. Alléluia. Amen. Parce que amoni ba merveille nzambe ebe Daniel sur David avant d'aller comme roi abanda mona bikamu c'est la nzambe. Si a komi roi azofaka bikamu c'est la nzambe na kacha bituma nzambe za kolongisa eka. Si David akufika na ngoni. Akufi loi non? Non. Tafika ki mutu nga ba bomba déjà les tout. Mais kola batela ye. Kola batela ye. Alléluia. Amen. Kola batela o ba assassiner ete. Kola batela cha ko mukolo kola suya ke. Amen. Alléluia. Amen. Parce que c'est une confiance en elle. A tchèque pe lui qui n'est pas un Zambé. A c'est peu côté le manque de lukanai Zambé. A c'est peu que tous amis sont Zambé lié à ça à ça là. C'est comme ça va combler ça spirituel. Auto monde qui. Alléluia. Mais il y a un monde où il y a phare. Biso auto monde té. Bien aimé. Auto monde té. On peut tenir na kanyu. On peut tenir la langue les pièges. On peut tenir la timolio du boulot évité. Mais ni ne veut que ça. Il faut ça la makasi na lo sambo. Amen. Nanzele lo sambo ndio wataka kolonga. Nanzele lo sambo solution ko ya. Nanzele lo sambo okoseka. Amen. Alléluia. Nanzele lo sambo bana ba bonga. Mama bonga te, koko bonga te, tata bonga te, noko bonga te. Tout le monde va bongater. On se distrait. La lie à famille, on se distrait. Et c'est quand va bongater. Et c'est quand passe les avocats. Alléluia. Mais toi, la moto a changé l'histoire. Et la moto a changé l'histoire. Quand on va bongater, tata va bongater, maman va bongater, bande va bongater. Mais ce qui est moutou, moi, mi pèse là. Assimile nzambe. Atingamile nzambe. Nzambe na ko bunle bituma. Nzambe na ko kwesa lia famille na batu babonga te. Ako kwesa sorcellerie famille na kati na ye. Au monde longue sani. Eko ya, oka mutu moko na famille abimisa mutu abonki. Alléluia. Amen. Oka bela biso ba bumuso bena ko beta pela lisolo bango libumwana. Banda koko na bango babonga te. Ba koko ya mama na ya tata ne babonga te. Maman na moko na tata na bonga te, koko e bango bonga te. Ba noko ba tata mwasi ba tata leki ba ne ba bonga te. Mais ndenge ni mwana abongi. Abongi parce que ami boakaki. Amen. Alléluia. Abongi parce que ami kabaki mbeke pa isuma masia. Abongi parce que Yesu abundeli etumba. A comprendre que citation avio ya ngote, fona mi boka ko ça nini. Abi kisanga. Amen. Tout ça là les toko banda bota bote les toko encore la peine les toko a bote peine nini les toko a trouvé on nini normal quel coloca. Alléluia. Amen. Quel coloca. Parce que mouton na bonga te ba bote les toko okuta les toko koli les toko yo so ba bote les toko. Mais faut la sa violence spirituelle. Faut la côte à la profondeur. Kengana lo wana vio ya toko. Alléluia. Amen. Kana lo wana vio ko vivre vie pas. Au bon sali histoire moko bato le bi oui aza David. Amen. Yé pena zada David. Parce qu'abundi allo. Yé pena za Esther. Parce qu'abundi aseni. Allo. Amen. Ba ko be pena za Jephthé. Parce que la famille est là pour long et ça n'a pas
Tala ba famille ya kalanga oloba te otali ko lobela a sorcellerie pauvreté la ta nzoto. Et là peut-être singa ba tembele saka ni ezokende chaque génération. Ata na miso musuna molimo te na musuna ko mona ngo. Alléluia. Mais on va ko peso ba kombo na bi non alongi parce que abunde tout et tumba. Amen. Ba ko bengo ata Moïse ali botama. On va te non yenda kati Simon. Yenda kati bilakeli mabe oyo. Yenda bundisi bondoki oyo. Alléluia. Yenda sisinyo nyonso. Bien aimé, combat spirituel qui va rater à tous awat. Ce que les bien réclamer à tous ana, oh na en Amérique. Oh na en Espagne, oh na awat. Ce que les bien gagne le biscuit sur eux. Alléluia. Amen. Mais ce que ça monte à prière. Yondo longa. Amen. Yo longo te. Amen. Alléluia. Amen. Ta fille de pique devant ma piège. Ma piège à tout ça encore pique là, on te vient ça ni. A pique nango. A pique nango pourquoi? Bon sambe. Confesse c'est pas nan. Nzambe. Alinga nan. Nzambe. Aketa uluka nan. Nzambe. Ami kabambe ke pa nan. Nzambe. Amen. Yo ka tsoko longa kana le ola muko telenga no le kwanga na fundo longa. Olonga kana ko kenda oteko yo lende yango longa. Olonga ka kende musano yo longa inde yango longa. Non. Non bien aimé. Bato so abana poto 50 ya poto na Congo ata singa demi akura za na mutu. Mais ça la tongo midi po. Ana 2 boulot 3 boulot. Ata singa kura sa ni. Exact. Pourquoi vous condamnez mais ça y était. Et ça fille à combo et ça la carte famille na ye. Yango de bloqué, yango de kangaye, yango de bébé sele makamunyo, nyoso. Je peux pas faire de comprendre moi nous kanzambe exact. Avec la carte distraction mosala ya kolia ya komela. Diable ça kula diable so renyeka. Abenda ka besi. Abenda ka besi. Les jours à kosutuka amona ka la sele loko na vite. Batu bona ta basala ba continuer na moko. Batu basala ba société na poste minene. Mais comment on sommes à un carré té. Mais aussi mamongo, aso salisa batu, aso kabela batu, aso vivre bien. Mais à kokate pourquoi? Et tumba famille ezara. Appelle la barrage té, asa musika Yesu. Aleta aussi la valeur, musale sili, nyonso sili, kozangeye, ndakomi ko regretter. O regretter pourquoi? Parce que Dieu va combattre qui. Mais tant que Dieu a ça, il faut que nous la profondeur. Oui, au Kangola. Ce que Kangola m'a connu, moi, je suis bloqué à l'agneau. Le gars, tu me dis, à ça, va faire ma casse. Maman, papa, ça va faire ma casse. À si ma maman, mais à quoi on somme le cas valeur, hein? Mais mon ami, tout cas, je suis en train de bilamba. Vous trouvez ce masala? Nous sommes masala, mais le pain va cocater. Pourquoi cocater? Parce que la famille a une limitation pour sommer le pain. Alléluia. Mais tant mon bon est quoi sili, n'a comme qu'on regretter. Bah comme ça n'a qu'à foutre là, n'a comme ça soma comme tout quand on a été, ça soma quand des badako. Et un gars boy a comme qu'on regretter. Mais t'as regretté parce que c'est une bonne zambete. Alléluia. Amen. Mais moutou à cause na bonne zambe. Tam sona makala kazoteka. A tie bonne zambe katina ye. A lukin zambe katina ye. A mikabie pala nzambe katina ye. Ah maman, papa, muta makala, muta saka makala moko na fini akosoma lupa. Po nzambe kati na kangola. Alléluia. Mais muta saka na dépôt akosoma rote. Muta saka bakamisa no kita ende kolo dépôt, kolo bakamna biloko na ko kite. Pona nini? Manque de délivrance. Alléluia. Amen. Il faut luka délivrance na vie na yo. Combien d'intellectuels bana papa la licence na maboko ti azoke no kufa asala te parce que diable a bloqué lion ne kangaye azwa musala te mena ba papier na ba titre na nyoso na kati na ye soka bandi ko loba ngwa bandi ko expliquer ngwa mais musala ezala te eza yete il faut abundant na bomele musala sauli ni atelema bomele musala
Alléluia. Saoul nino atelema na vie na ya bomele nini? Bakoko tika o vivre. Basi ba bomele ni pambo. Alléluia. Batiki ozo pema, batiki ozo tangola, batiki ozo lia, batiki ozo monana. Mais Saoul a sa boma li pamboli. Alléluia. Ozo sala be fort nyonso, mais bénédiction est la raté. Saoul a boma ni. Asa boma li pamboli. Mais esengelo lukanzambe. Na nzele ya lo sam. Attention, Jésus-Christ est capable. Il y a qu'à restaurer finalement. Il est capable. Il y a qu'à sa bénédiction. Il est capable. Attention, il va y aller. Azar n'a pas fait sa moussous. Condition est ça. Loukaye. Mi bois que pas naïe. Belle la caille tout le temps. Tout ça comme orientation. Au moins la vie est changée. Au moins la situation est bonne. À cause de la beauté, mais à cause de ma famille, tu vas se retrouver à zéro. Mais la émission est trop tard. C'est trop tard. Condition ça comme moko, Loukaye si les gens qui ont les kaka. La naïe kaka. Mika bakaka, meka. Donc ça restriction là vie est kobongwana. Bako kanga ba tiki 40 à 50 ans de souffrance. Mais les jours où on pèse dans les les jours où on comprend, les jours où on soit délivrance totale, où on calme le loko yo reva la vie, le loko yo luka la vie, et qu'on comme le labo paix, n'a pas pété. Amen. Yes. Alléluia. Amen. N'a pas tout même cela qui ont vie, bah qu'on calme. To bloqué à cause de loko beauté, to kanga à cause de la beauté, to le bac à cause de la beauté, mais n'est pas le loko. N'est comme la niveau, n'est pas matiboé, n'est comme la likamusongo le pakal, parce que yo lukin zambe. Amen. Langage va te go bongwa. Langage va ngune bongwa la. Amen. Mongune a bloqué au soité, mais tant yo ko soit vie, mongune pas epembe là. Aye pe ko luka lisungi. Na sepeli nengo bongi kaka biote, esengelo sa isabiso. Mosusu azate, ne mutu asala mabe wana. Alléluia. Amen. Mutu asala mabe ye wana. Mais nzamba tiki ye amona makambo nzamba sai na kati na yo. Pe yo kozwa ngo pesi ye. Gloire à Nzambe utalisa. Amen. Luka Nzambe ti. Amen. Otika na vie otitango nini? Vie a kotelenga na titango nini? Vie a kolela lela titango nini? Vie a souffrance titango nini? Ya kombo etingama titango nini? Ya malédiction héréditaire titango nini ekotingama okaka. Oye kangayo tikate titango nini bien aimé. Mon frère et sœur, bah c'est ton affaire ça va bébé là. Bah ça va lier ça va totem bien aimé. Bah quand on a besoin ça va lier ça va totem ça que yeba. Alléluia. Nous sommes pas bon pour besoin ça va lier ça diable ça que ça ni. Mais conséquence c'est de revivre. Amen. Mais pour bien manabilo quoi là, il faut le sang. Amen. Bah pour ton maman là yo, bah quand ça les l'autre côté, mais bah bon tu la bango bah sacrifier les bon pas sacrifier. Mais ce qui va sacrifier, au milieu de la lignée, au bongate. So luki Nzambe te au bongate, au tepa. Au tepa, quand il va koko ba tepi. Nenge maman tepi, papa tepi, koko tepi, nani tepa, yoko salini. Alléluia. Mais ce qui va koko, ba sala ka ba lias na ba ténèbres. Ba sala lias na Satan Lucifer. Mais c'est comme une époque, les personnes qui ont armé, donc on peut ça va dire soit. Papa, on va sacrifier mal à la haie. Mais ce qui moi nous qui ont armé, au Kangola. Amen. Au Kangola ma bien-aimée. Au Bika. Maman va sacrifier les goumoulaye. Mais ce qui pas là, nous qui ont armé, au Bika. Amen. Alléluia. Amen. Au Biki sama. Titangonini. David a Luka Nzambe. Devant mes preuves, Nzamba okita. La citation à David. Devant Bitumba, Nzamba omimonisa. La citation à David. Devant la passe, Nzamba okita. A
azomi moni sama na citation ya David parce que David est bien lukai. David est bien kabaki. Alléluia. Amen. Ami kabaki. Oh ba salite yoko sala. Alléluia. Amen. Yo sana nzambe ko ba suti yoko ko su. Bien aimé, laisse le mot. Ba para ba kota ba ndako nganga, botala ba via bana. Ba sort na bonza ami. Ma bena ma. Tango panga so kota nganga lelo. Ba mona bana ba mona ke to za bien. To za bien. Lobby. Lobby. Esprit a ko so na nganga ko leta nani? Bana. Etake bana. Etake. Para que banga na kangi bana ba lia bango te oui. Mais esprit wala. O suna ndako nganga. E kota kana kacha bana ngote. Etake ka bana ngote. Suka dele ki shanga ne saka ni esilaka. Ba kufa te. Mais soko ke ko luka nzambe. Parole luka nzambe. Amemi bana na nzela nzambe que Saint-Esprit la tie na bana. Au monde na fi ya bana eza changer. Na ba caractère ba comportement bana eza ka changer. Alléluia. Amen. Par rapport à parole ke ndanga nganga. Moni parole ke panga lelo, c'est très bien. Ke ndanga panga lelo. Kenda kapanga malobi, kenda ka bien. Mais tala vie ya bana na yo. Ni na malonge ebi. Ni na malonge ebi manaba. Eloko ezate. Parce que tanga zo kende panganga, na bino bana bo sacrifier, mais sans que bo yeba. Bosa, bo sacrifier. Sans que bo sani. Lelo bo mona résultat te. Le bo mona résultat mais un jour bomona bomona besio papa na mama bazoka na ndakanga bomona ona ba fi na bino bana bomona nene ko bata ko ganga kati na bino bana nene bata ko détruire bino bana bango ba ke ba so solution ba za bien. Alléluia. Amen. Bobo za la bien mais après ko kende na bango bino ni netikali ni netikali. Alléluia. Amen. Nini etikali. Gamwano papa na mama kendanga. Menga na kobika baji. Amen. Amen. Ngana usani. Na mikaba. Pour vivre déjà ko beba basi ba beba se vide bakena ngana. Bakelu ka solution to so beba se bakelu ka malade lo mbasani. Bakelu ka kufe lo mbasani. Basi ba beba se via bana. Baluka malade si le panza. Baluka kufe lo mpa nani. Alléluia. Amen. Mais côté la papa et Abraham, mutamisala soloka, mais Abraham akangama na Nzambe. Abraham akangami na Nzambe, tato asala misala mabe, tato aluka ke un jour tika biloko na pa Abraham, mais Abraham akosa akangama na Nzambe, Abraham abimisa gloire. Papa histoire Abraham. Vous pouvez continuer à dire Abraham va souquer là. Après, continuer à dire Abraham va souquer là. Alléluia. Amen. Après, à tirer comme moi la musala que nous comme moi si moi na ngai mobile moi c'est pas de quoi. Vous pouvez sur l'histoire va dire moi souquer là. Mais Abraham l'histoire est continue. Et continuer na bana na ye. Pourquoi a continuer ki na bonzambe? Et continuer na bana na ba kokolo na ye. Alléluia. Parce que luka ki nani Nzambe. Mais papa muta misala ma ta misala mabe asa priya ki na misala wana te. Alléluia église. Amen. Mais atika la vitata azala ndako basala ba cérémonie ya ténèbres. Mais yake ndako tumbela Nzambe nini mbeka yake ndako bela nani Nzambe ya moni Nzambe esengela ka selo ngona ka chabwa. Alléluia. Amen. Esengela ki Nzambe mi moni sabala ka chabwa. Amen. Kwa mi pesa ki na plaza na ndako basala kama be. Na ndako cérémonie sa maka internet la ba ndako ebele mapanga ebele sa makambo. Ba mapango ebele bo vanda kana basala ba cérémonie bo nganga somo na butu pe na tongo. Ba kunda biloko ebele to na tanga ba koko ba to sima pango ba momo. Alléluia. Amen. Bana ba ya côté sur ba cérémonie. Ba koko ba okola ba pesa ba okola sur pango ne ko sala ka ba côté ba cérémonie wa. Parce que biloko a ténèbres kota kone zoga. Le pain so comme on a le pain mais tant on a mis son molimo. Ténèbres na ténèbres.
que bato balalaka na ténèbre bato bafandaka na lopango ya ténèbre basengo nde bodiabo esalama na kati ya lopango ya famille na yo ozali. Est ce que yo obonga mais koko obonga soko oluki yesu soko oluki yesu okobonga. Alléluia. Mais soko mitiki kaka bu obonga te parce que l'esprit va continuer la kati ya lopango wana ezoganga. Tant que ngango apesa bango biloko bakunda lopango wana asa kufa. Koko akunda biloko asa kufa. Alléluia. Mais ezoganga biloko olalaka na lopango wana ezoganga ntongo midi po. Yango na ma délivrance c'est très important la vie. Délivrance la vie c'est très important. Faut qu'on nous Nzambe bien. Surtout bato badingaka esika wana. Siège esika wana. Batika biswa. Babotela biswa. Bakolisa baboti awa. Babokola bango awa. Bakolela awa. Na ba siège wana. Botala ngo na biso molimo. Alléluia. Amen. Il faut que tu aies la mission. Punga yo. Ata papa na ngache mapango. Ata so na kola ki wana. Mais na olingate mo wana makola. Loba amen. Amen. Na olingate. Amen. Na olingate. Amen. Pour éviter ni basala wana. Amen. Alléluia. Amen. Et puis ngam na kola pe fona sala tina sa ni. Laisse la verbe sortir. Amen. Na kengi. Na olingate na chingama. Pour ganga. Tango eganga ekuta ngam na zawani. Alléluia. Amen. Mais ce que ça dans le sambo na bien aimé obima. Obima. Obima bien aimé. Okobima. Puis que no mona kembo na. Batebele ba obonga te parce que bazana ba pango wana. Batebele na ba vie ba obonga te pourquoi? Parce que bazana ba pango wana. Na biloko basi balona ese salama ese kundama ese tikama bango basakana kolala bazo bota baboti alors so mona nyoso bazaka wana balo kwa na kacha si asinga ngaba kangola chalo kate bima chalo kate sani bima kindo lukafi bamso kangai na kolongwa te kokwa chikanga telao na sa la foyer wa na botelao na sa la foyer est-ce que ça ata kutu ya ngai le pesa na makolo ba pongo minga kompona achika mpaka futela. Alléluia. Amen. Lukanza bebo kangola na biloko wana nyoso. Amen. Okobika ngolu. Alléluia. Amen. C'est donc comme ça bana bingana kochika lipango na davana kufana oteka ngoto na chiki yango. Et comme un siège à famille. Pe ba fille bino bane ko beba. Ba ko chebe suda bango awa. Bana bapona kama mabe. Bana papa mateka lipango na yashimbo ngona la kaboli bana kaboli. Tata kufaka te. Ba tuso mo achika lipango mne afana chika ngo ateka ki yango po ayebaki. Alléluia. Amen. Mais tant que bana bakoli parce que balako sala bana mabe. Tona lipango moka bi papa ateka yango kabo. Mais un jour na ko Nzambe na ba prophétie. Molimo na Nzambe so ngoni. C'est très important d'être amené à ter besoin de délivrance. Parce que si vous demeurez kaka wana, bolinga bonga te. Alléluia. Amen. Bolinga bonga te. Botika ko yimaka. Botika ko mitungisama. Bobondi la siko Nzambe apesa bino ya bino mutu tasa nini asomba. Botika ko ba papa penda kenda tika biso kala balaba. Atika bino te ayebaki nini ngai réclamer bino parce que yemo kasala biloko akundaka. Amen. Ana biloko ya kundaka na lopango wana. Aime kata soki ya kei biloko de sani et réclamer. Yango ni fala teka. Amen. Bana wana banda wana bavanda libota wana ba regretara soute. Balbaka Nzambe merci batela molimo papa sikeza. Ah papa yebaki aboko tika biso na pa passe. Alléluia. Amen. Luka Nzambe na profondeur. Yesu akangolaka. Amen. Yesu akataka ba lien.
nanu azangi lien maboto ça la baliette mais so kacha mo bikingo alléluia amen luka nzambe lokola David to sa mongonga nzambe lokola David tokeya metela ko donc nzamba lokola liwa nzamba lokola baboka bangunya alléluia abandi ko banga mo lokola mbonge lingesa nini edindisa parce que amuta bandi ko ningala amoni ke mbongo elinga edindisa nga liwa Saulo alinga bomanga Saulo alinga sanga mabe Saulo akolonga parce que mboko eza dirigé na Saulo ebi tous les quatre fois mboko wapi na kobata mela wapi sika na kokimela mais azaki na tsape nzambo azaki plus que ça alléluia amen nzambo aza plus que ça Saul lokola nzambo aza plus que Saul yo bangani alléluia amen yo banga nini yo bika banga kapa ya nzambe yo bika ngolo ko bongo ya mutu ya pa nzambe bele amen changement ya vie ya mutu ya kapa nzambe résultat ya mutu ezaka pa nzambe solution ya vie ya mutu ezaka pa nzambe ata ko bika ya mutu ezaka pa nzambe yaka pomi yo mikaba soko mikabi so ya chance soko mikabi vie bongwani soko mikabi mokili elobela yo ba lobela ndenga mabete linga mokili elobela ndenga bien soko mikabi mokili elobela ndenga bien bien tel akoma boye tel nzamba salela eboye bato bapesi nzambe merci alléluia nzambo alokote tele ndinga lokote akolokota pe ngai ndinga saleli akosala pe bana nanga etomboli foi na kati ya bato alléluia etomboli foi na kati ya bato mais soki omipesi nzambe omipesi na prière te orépéter bahistoire baboti na bandaka banganga ntongo midi pokwa bakoko na bandaka banganga ntongo midi pokwa bandeko na bandaka banganga ntongo midi pokwa un frère par rapport à moi na ndaka un vrai parent comme moi attends ça la passe là comme même dans amen non mais l'église na que le nani nzambe alléluia amen non le nzambe na relaxer molimo santo mais la saint esprit yamba saint esprit dis-moi la saint esprit tingama saint esprit asala kati no kobika amen obiksa bien aimé batambola bakanzela koyebite bisika boti baotambola oyebite bisika so otambola baboti bayebite lelo komona maboti akotanganga te nini te me mwana bandokotanga boti akota loge te me mwana koti loge alléluia amen mabe maboti asala te lelo mwana osala ngo lelo komona maboti asala kindumba te mwana komosala kindumba alléluia amen maboti ayiba te me mwana bandi koyiba eza esprit. Alléluia. Amen. Il faut nous garder délivrance. Moi non papa na mama yiba te moi na komi nini. Papa na mama sala vie akindumba te moi na komi na fini. Mais faut aboto na ba ko délivrance bana. Alléluia. Amen. La kisabana na onzela nsambe. Mais makabano tout le temps na nzela ya nsambe. Zambo abikisa Moïse, pardon, abikisa David na liwa. Aza capable abikisa penga na yo. Amen. Devant ba liwa, devant ba piège, devant ba attaque, azaka capable. Amen. Abikisa biso. Yo il faut dire. Il faut ça la foi. Foi na fait ça la solide. Amen. Alléluia. Alléluia. Faut foi ça la solide. Faut savoir que oui. Devant situation ngala ko affronter pe na kolonga otali famille otali ndako sika bolala ko tala bité devant situation famille a passion ngala ko bimisa mutwa na ko sauver libota oyo na ko luka nzambe libota iso e go changer amen na changer eza ba kisite nyoso ba kobi bien la vie eza kisite bien aimé nzambe pa pambolaka amen nzamba pambola ko leka satan. Alléluia. Amen. Zamba tombola koleka satan. Tiens sérieux na vie. Même nzambe na kati na yo. Kota na dimension. Vie bonwa.
Amen. Vie ebongwana. Lie wana ekokwe. Etumba wana ekokwe. Liwa wana ekokwe. Échec wana ekosani. Ekokwe. Amen. Omona réussite sani. Zamba za capable na nyo. Amen. Abi ya solo basingaliwe kanga kinga. Alléluia. Bachile kinga mitambo nini? Ya liwa mena kati na pasi na David abelenga. Nzambe. Belela nzambe na basitation ezo simba te na ndaku na yo. Belela nzambe na basitation ezo simba te na vie na yo. Belela nzambe na basitation ezo simba te na bana na yo. Belela nzambe. Parce que pour obtenir yo vie simba ka to sa assembla. Makambo simba ka te na ndaku no sa assembla. Na libota no simba ka to sa assembla. Vie simba ka to sa assembla. Ozo bobela nzambe te. Alléluia. Amen. Alléluia. No finga ba. Libuna po fingi no nzambe. Non. Belela enenge David belela kiye. Abelela kiye motema mobimba. Amen. Et puis nzambe mi moni sana. Et pas belela kiye wat. Faut le ba belela kiye wat. Alléluia. Amen. Lukobela nzambe na ba station vie na yo. Na ba station ndaku na yo, lukobela nzambe. Amen. Lukobela nzambe na misala na yo po misala ne mata. Alléluia. Oteli vie abana luka délivrer sa vie abana. Lelo na bapara. Akwa ko luka délivrer sa abana te. Parce que moi na bongita osai sona. Hein? Osai sona ni. Po moi na sali solobi. Mieux para fo luka nyos. Il faut tangisa o lesi o traiter la malade. Oso boko la o pese éducation malamu et pozo lukele na nzambe la kati. Amen. Alléluia. Amen. O lukele na délivrance na kati ndo mona vie ya mwana na kobonga. Ndeta mwana na kobonga. Esika yo kolemba. Mwana na komi lien de repona. Samba kofungula na kati na mwana. Pe mwana na komi ko salisa. Akomi ko pesa yo babiloko yo zwa te na vie. Akomi ko pesa yo kimia. Oyo zo la vite. Akomi ko lata to ko lesa yo oyo mo ko lata te oliate. Alléluia. Amen. Comment ko la mona yaka ko lesa fute. C'est tout un procédé. Hein? Ya pour naïba kas. Pour moi na bonga na vie. De le so moi na bongi te ya focha banana. Isa focha ba botiti. Ba se kanani. Parat. Les parents ko bongo se no mona ta ko mo la kele mabe. No banga la bota binote. Le banga na za binote. Bo sa esangati, ba sa esona nini? Ba na kote ba sa esona nini? Amen. Alléluia. Amen. Luka de délivrance. Ponza bakango na ba? Amen. Na bakoko bakango lama. Alléluia. Amen. Bana bakango lama, bakoko bakango lama. Ko ba kosalisa yo? Par rapport ya mwana na yo boti? Si. Ko ba ko pangosoma ya misu? Mwana oyo bocha saliso te koko ya saliso. Pona ni koko za ko luka délivrance abana na ya na bakoko. Alléluia. Amen. Mais les hommes sont bien aimés. Abraham a luka délivrance na ya abana na bakoko na ye. Ya mo di continuité alignée Abraham et bima bien. Baka na ba solution. Alléluia. Amen. Baka na ba solution. Ba Isaac bazu ba solution. Ba Jacob ba la solution. Ba Joël bazu ba nini? Dieu continue et zo ko ba ti lelo. Alléluia. Amen. Luka délivrance. Liwa era ngwe. Alléluia. Amen. Ba ko ti ko na musunu bo liwa ezati ba bebisi lo makam. Ya mo pe liwati. Tango bonga te, ba ti lo liwa ya ko bonga te. Baboma bokobonga na kati na yo. Alléluia. Makambo esimba kate, basi babomo esimba, bachila yo esimba te nini liwa. Oko tambola mobonga te. Oko tambola solution ezalaka te. Ozo tambola yo zaka le même. Lelo lobi libelo comme le quoi rabi ezaka nzambe mo. Yenda ko changer te. Mais ngai na foto changer na ba situation tozana na yango. Alléluia. Il faut te changer dans la situation de la biso. Te changer
etaka kolukaka nzambe abongola makambo na yo nyonso babi David bila belelaki nzambe yo devant problème obelelaka nani devant likambo nobelela nani nzambe suki sango yaya devant likambo fo belela nzambe ma obelele wana obelele wana ça y est faut luka le vrai muto asali so ezaka nzambe luka soutien pa ina nzambe ya vie na yo muta mukila osali so lelo bafini lelo babwaki yo alléluia muta mukila osali so lelo lelo atongi yo muta mukila osali so lelo lelo ba bude yo alléluia mais soko lukino nzambe secours à nzambe victoire c'est victoire OK azako lela wapi ndako na ye alléluia amen yako luka nzambe na kacha ndako na ye luka nzambe na kacha ndako na ye lelela nzambe na kacha ndako na ye belela kai na kacha ndako na ye talisa evi na yo talisa ebomo ila yo talisa makapu na yo talisa evi ya bana na yo talisa evi ya bandeko na yo talisa evi ya baboti na yo talisa nzambe ata vi ya bakoko na yo talisa nzambe. Alléluia. Amen. Talisa nani? Amen. Soko talisi. Akosa. Akoyoka yo. Balobi mato ina eka pa mate po yoka te non. Loboko na eza mukuse te po pesa oteto eza bomo te non. Ato zawa. Soko belela koyoka. Soko sengi akopesa loboko wane ko ya kopesa yo. Alléluia. Amen. Lukaye. Belela ye yakolela l'église bila sakolela l'église alléluia amen David ale liwana wapi l'église tala ba bomangai nzambe Saul atelemi kaka yo lobi nini asolela wapi l'église so tenka la kacha makomna zabini bolu club so appelé 13 ba yakolela bo sué sani ebika amen pour les bota ne bika il faut ya kolela panza be pour bana na bakangola mo folela panza be kangola bana alléluia amen pour vivre et changer faut les panza be pour vivre changer faut les liboso nzambo so ya kolela nzambe l'église kolo talangai tala citation bana tala citation libota tala citation bandeko yeso lobi nini tala bandeko na ngai passe telemi tala ngamoko passe telemi tala bana nanga passe telemi tala mobalo to mwasi passe telemi oza wapi yesu na boy ko kele panganga na eko luka yo pesanga solution bikisanga kangola bana na liboto soka tala kati libota nanga o lokoti kaka moko via liboto ko chance amen okwa bolela yesu Kristo tango yo le lipa yesu akolo utaka moko la libota la viva libote saini changer akolo utaka ta mwana vie changer ata mwana ndeko yesu akolo kota vie saini changer alléluia amen alléluia amen lela pona libota na yo mama lela pona bana na yo mama papa lela pona bana lela pona libota lela ta pona bana bandeko tukata mwana moka ndeko abongi akosaliswa kokunda yo mwana moka ndeko akopesa kiso biki bien-aimé alléluia amen lela ka pona libota na yo amen lela ka ta pona bana na bana bandeko na yo yesu tala lela ta pona baboti na yo yesu bana bolela pona baboti so baboti bakokolela bino bolela pona baboti ke yesu kangola biso na baboti oyo bikisa biso baboti ba comprendre te ba la distraction mais kangola biso na biloko te ya ténèbre na bango bakangola bana balie na coutume to kangola bato bonga roi ko mona ngolo ko sale ekoya amen tala osisa ki mato itamu abela kinani soko beleli yesa ocholo litoni amen au yano layo obelela noko simba te noka kocho na samba ko aoloke lopeka kuna alléluia okobela mama ngali kamna ba yakata kocho na samba ko lobanga azoloka yo papa azoloka yo oh papa nangase azoloka yo alléluia amen onge zo simba te bale makaso babokelo yaka lobanga babotile te biso nde bazoloka yo alléluia amen
otenga makambo esimba te noko azaka liloba liloba ya solo ekokisama eza Yesu Masiya. Alléluia. Amen. Ote noko alebele sikona kende ka na komona okei po moni ebali okei omoni ya nini mekuna katikati nini kwa mabeko. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. On a somi pas tata mwasi yaka yo ne ngande ya yo asali sali yo okay ne bandelo komona kembo. Amen église. Amen. Mais na katikati na ngo nini ekoti kati na yo quelle sorte de semence ekoti yo et pour komona passe ko ya koleka peut fungoli ba porte liwa. Alléluia. Amen. Fungoli ba porte liwa. Omona libumu nyonso akota kakisi. Yaya akota kakisi, baleki bakota kakisi. Mama akota kakisi, tata akota kakisi. Iloko malore ba libumu. Iloko kitoko matina ba génération, 4e génération. Ezaka kolela nako kolela. Ezaka bitumba na bitumba. Leka lukali ande konde kwa lukali ande ko mekane ye. Bondo kesoga ti. Yakapa Yesu. Yakapa Yesu. Tika ko sacrifier famille, yakapa nani? Yesu. Tika ko take ba vie ya batu, yakapa nani? Yesu. Bongo na motema yakapa Yesu. Amen. Ko yapa Yesu, nous se changer. Amen. Le vrai justice a bien tika nzamba sa ela yo. Amen. Alléluia. Amen. Comment se faire justice na ndaka ba marabouté? Comment se faire justice na ndaka ba ngangate? Comment se faire justice na ba grand maître ténèbres? Té. Amen. Lucas Jisé Nzambe. Lucas Nzambe tout le temps. David Balamo a comme un roi. Beaucoup de bouelles. La kacha Zamba. Mais il y a des valeurs. Il y a des valeurs. Il y a des élevage. Aussi, moi, je tiens l'élevage. Parce qu'il y a des valeurs. Amen. Amen. Je suis pas dans l'université. Je suis dans le bureau. Le billet a bien été beaucoup la nuit. Mais la mouta que beaucoup la manière. Parce que si nous beaucoup la banyamana, azobela na comme nzambe. Et si nous souko la banyamana, abela Yesu. Abela kanzambe kati. Et si nous laisse la banyama, abela kana nzambe. Baya basoda makasha bitumba. Basoda ya mpiko. Nakata nini? Me mukolomo basanga makasha obunda. Baya David mukolomo basanga makasha obunda bien aimé. Ba ko kate ba batami. Goleta zo gam. Amen. Amen. Goleta sani. Amen. Ba olenga. Mais inutile. Waza na zamu. Ba ya lobi jamais ko finga nzamba Israël. Jamais qu'on finga nani. Yo kati David akota bitumba la pourquoi? Pour mon eka finga nzamba Israël. Alléluia. So ka finga Saoul David nga kota te. Amen amen. Amen. Mais à cause à mon finga nzambe abim non. Mutu akata mangenga te. Ako finga nzamba Israël na obundana. So finga ki yedi parfois nga bundate. Abundi à cause afika ki nani mais ala ki ta nzamba sala ki po amon sangwe na kacha David. Alléluia. Amen. Ki atele mabunda la mona na doto makasi ba capacité zande yoro amboko. Alléluia. Amen. Ki teze ile nzamba bila sina faire il faut yo tele mobunda. Donc on ska David tele mabunda pa longa histoire ici là. Alléluia. Amen. Histoire ça ni. Elle dit tant nzambe. Alléluia. Amen. Pour dafila yebana. Elle dit tant nzambe. La kacha zam. Alexa ba preuve. Alexa ba temps. Ba mbula pe na sa mezoaye. Ba mo ipe betail. E ba ndeko ba bien. Alléluia. Amen. Mwana bimika papa mo mama difela. Ya bana ba mandami ba kwela mababe. Alléluia. Amen. Bana ba mandami ba kwela nini? Mababe. Lokwa seki mwana mba. Ake bokola watu. Ibweli. Bana ya mama liboso. Baya ndwa.
bazwa formation bakwa basoda minene pembeni ya kwa mais na bamoyi nyonso na kati ya bambula nyonso na kati ya vie ya David na bamoyi na bambula na banzala na kati ya zamba sola banyama ekangi na nzoto nzambe kati na ye prière kati na ye atingaki nzambe kati na ye nzambe alakisi divinité nzambe alakisi nguya arécupéraka moto ya zamba akomisa elelo motu monene lelo de génération à génération balobela histoire ya David akomisaki motu monene époque wana en génération balobela histoire ya David koperdre likia te na kwenye siyo kokozala lukaka nzambe kwenye siyo kofanda lukaka nzambe mikabaka kepa nzambe na kwe wana kaka Yesu akolokotoka na kwe wana akolokotoka na kwe wana kana kwa Yesu akolokoto yango atombo yango kile kolobela Alléluia amen lukaka nani nzambe kola pambo amen David abika bamula basangani David abiki Saul atelemi David abiki tolonga bitumba nyonso